balobi pona bango esutio na bela kezambo ya sala makambe kamisaka bato akoma mobali monene o il est le dieu des cas compliqués o papa na benga yo na kombo nini yeso yo awa mokili nyonso ebenga yo bakombo nyonso mokili ngana bengo kaka nzamba baka compliqué o po esalenga nyonso. Bonne année 2018. Je te souhaite 12 mois de joie, 52 semaines de plaisir, 365 jours de succès, 8760 heures de santé, 725 600 minutes de chance, d'amour. Meilleurs vœux pour 2018. Je te souhaite une excellente année. Une année à ton image, pleine de générosité, remplie de joie, de bonheur, de succès et une santé de fer. Que le chemin de l'année 2018 soit parsemé d'éclats de joie, de pétales de plaisir, qu'il soit éclairé par la lueur de l'amour et l'étincelle de l'amitié. Bonjour, bonsoir, na Ernest Ozul, beaucoup ya kolandanga Oebino Christelle la Rose, mamouliranune de la presse congolaise. Joyeux Noël, bonne année. Nabino se besoin d'habitude depuis globe terrestre quand est le baka, monde entier besoin d'habitude c'est elle nous suivi mon papa Sika. Merci la confiance. Attention, besoin continuer toujours copier sa biso, pour s'abonner massivement quand on est ici Bino. Ah, comme ça, bientôt là, tous dans quelques jours, tous déjà 2018. Donc, nous avons pas la bino, nous avons azana bino makamino sur longue vie na bino nyo sur bafan na biso bolingaka et surtout bolingaka c'est elle nous suivi mon papa c'est comme bolingaka Christelle Pung bolingaka Vanessa Musau bolingaka Gola Mayala bolingaka équipe na biso mobimba tous wana toujours pour nous servir bino collecte bino aux zolka ana Kinshasa peu partout dans le monde. Alors là, on a un bel binôme. Moi je suis fan de Bino parce que je suis fan de Bino tellement que vous savez la ranaye, na film naye, na makamne, bela salaka na comportement na épée, na ndenga zale la rana kimia na épée, vous savez la ranaye mingi. Alors ngazamba liboso na embe, to cela moi mukeme ebele, mukeme ebele, aza artiste et comédien, na biso na kombo ya Ariachou, azaka chou lokola kombo na ye. Nde na yambeli bino ye mkola lelo tozo betane mo masolo eza important pour na ye to so la pe par rapport à carrière na ye ni ne sineka ko monde de théâtre malamu ko sa monde de théâtre na mabe lelo pa komi pe ka lokolanga asali pe chaîne na ye Ariachou TV. Déjà nous avons informé bino bo s'abonner déjà bo betaka Ariachou TV azawana ba blone nyoso ezawana bo s'abonner parce que bo bana déjà vous avez déjà au CPLA et pas Ariachou nous opissé déjà mbote. Bonsoir Ariachou. Bonsoir Christelle maman. Meilleur. Merci pareillement. Bonne santé. Santé bien. Ça va. Santé ça va kaninge yemoko lobi ezomona na présenter ba meilleur venanga na papinzola meso propriété privée. Merci na yo na musiko zola ngai meilleur ve Achimen Kiala meilleur ve Agidis Ngoyimo sa pembe. Merci na bino, merci à Frida Kanga ba charme, merci à Annie Ledoumou azona biso pe depuis France babi ba CMT même nene donc baso babi ko fa na batu. Merci na yo Annie, merci à Adieu Diogène Genève Mobimba Paul bon gaz na gaz, merci na yo Daïta Kamwe Adieu Diogène. Mon général des fois mon général bon séjour non déjà na ba Suisse qu'on a ba Suisse c'est ko inda pe na ba gabi panzo le boss nous pousser à talo Ariachou bonne santé bonito bande ba santé parce que il y a un coup toto na onka Ernest. Non santé ça bien quand de mozo mon vraiment bien. Vraiment bien. Ariachou ngamba liboso na mbao na micro na chaîne na biso pe c'est elle nous suivi ba liboso pe ba ndeko bana ndome bamsu basibaza okazo Rolando na ba chaîne tous mais le ko les amba liboso na yambao okosele somo mke parcours no ata mke karato ba Ariachou abimela pe lo neti na Ariachou lelo akoma comédienne lelo pa comme CPSA comme cartonné akompi aussi succès na marque. Merci beaucoup maman. Nalobi na peu moi trop hein. Na bana parcours na groupe Nana Lumière. Ouais, sous a démoni comme présidente na France na pesi bambote. Na ki zo moi tempé na vandaki moi ba 10 ans. Nde moi na ngande mtatinde ngana zongela. Nde na zongeli ya on continuer. Until ya yombo kadima. Il aime so maman zongela te. Aisanga ezali jo moto vento ta TV. Amoni pechanga isinga na linga alingaka ngana za lokwa fiwana donc na le casque fiwana na succès ngana ici na kokasu makambo tabi non maman il faut faire moi j'aime ça j'aime le théâtre maman na choix tata na linga ai
Donc tant on a qu'on a scène et c'est la et ça la gena habité. D'ailleurs mon sortant na TV talinga et bien dimate ke ngani mama na ye. Voilà, attends la qu'on a TV andimate ke mama ne to na ba chaîne ça qui chasse le karato ming kalibana. Non, na le karapé na awa na chaîne moko RTVS 1 na biloko ya président Tcheko Matondo na pesi mbote souvent bengaka ngape mkolo yo kason mingi pe kuna pe na jouaka ba principal donc na le kana ngape na kini donc Ariachou autour na groupe Mutute ka banzonzi ko na tourna na groupe Mutute ka nzonzi. Pourquoi ka nzonzi? Nazani na temps kende ba répétition na te même so ningo ki rep bo nzonzi mo ebengi yo donc ba répétition na biso za so yete punition tala kaka. Donc boy non ma deswa bana boy na yo ba banda kolandela yo ya ki retarde po no bona ozwa vraiment formation. Non, répéter ça là bien. Mais ngasko na landela ndembongo comprendre donc on a répété peu trop. Parce que comme na Hollanda na sa musala na ngana buka pour na répéter belé. On a répétition ça là trop et là on nini aussi bénéficier non parce que la répétition est la mère de la science. Ata ba musicien to malata ko fait l'omide ata papa elombe ata na bango nyonso baza déjà ba grand na ba domaine na bango mais ce qui il faut passer la musala na bango faut pas répéter kaka. Non, on a répété na groupe ayokason. So abengi ngandeti mikolo ndi na tourner na bango te mais pièce na bango uti aussi la awa ngam na tourner ba fi à 10% ngandi na fi wana 10%. Donc on a répété na bango ti na fait un film. On a répété à ceux qui ba bengi pour répéter. Mais so ba nzonzi pour répéter te ba pesi bino ka ba tableau bubu. Te na nzonzi to répéter te pour mutu na mutauti na groupe na ite to kutani wana to travail. Donc temps répéter za la te. Ba peso ka tableau na yo ba bi ka yo jouer rôle oui ba moko incarner ngo pesi mzelo. Ah c'est ça. Vous se retrouvez en déni. Bon. Voilà. Ariachou tout ni sama mukeli kola ba wana faut le bara vérité parce que non moni soda le baka ba futaka été na ba fonctionnaire mais jusque là mutu pa salaire na bango za la te. Non. Bango nyo sote bazwa ba 100 000. Bango nyo sote bazwa ba 100 000. Balobaka prime. Non. À part ba prime, maman, ba 45 000 francs. Te, to beta masolo wana te. To puisque exemple, même ba fonctionnaire wana, balobaka ba futa mate même mutu ayebi salaire na bango fixe za la te. Omoni ende mona musala na biso, nga ya rolo ba kenga ba futa nga te koza na bato miso ba futa bango. Nga na rolo ba kenga ba futa nga za mutu muso futa mate na pesi mama motema mabe. Vous comprenez? Donc, tu vois qu'il y a un qui wana oesunga rabiso to zande to za. Na mukia na bozo bo se retrouve parce que mi ba comment théâtre kufa théâtre boy na mukia oyo arrêt chose ko se retrouver na ngo quand même. Ndeti nga mukia na nga na zwaka na se retrouver na ngai po arrêt chose na ba fan na ba linga ngai. Omoni? Pona ba salaire wana déjà na contrat na nga ngote. Na contrat na nga ngote na yaka na se musa na ngo futinga te kayo. Mais ba fan na nga déjà ba linga nga bongo. Monaka ngai donc bafuti na sens quand des ala muto na film na ya bengi azana film na bengi so aye ngai so ka futi ngai ye so pa futi ngai te ye kaka mais mingi te ka bafuta bino te ba pesa bino ne fils juste ka ba 2000 ou 3000 francs transport beaucoup so ba malé et puis nga bafuta ngai po na koloba na zalena na Top Vision nga contrat na ngai zaki na ye mo top nga contrat na ngai zaki na ye mo Top Vision papa Yves Lubamba contrat na nga na lobango na ba émission mingi ngamta wana futa ngezaki ye moko partir à Suisse bengi nga futinga mbongo to yoka na ne bongo pona lingana ngate kozala na vanda kaka biloka top omoni eto solo na ise ngamona ndo futa o ye mo ndo futa ngana ba transport o ya niko ndo pesa nga shege puisque yo bando yoka na Top Vision lelo o e comme ki Top Vision pirater so ba film mingi maman Tika. Non, ils ont entre parenthèses parce que ils ont par rapport il y a bilan puis année 2017. Ils ont balboso na yamba mais au ça peut quand même bilan na yo. Ils ont année 2017. Donc quand on a un bilan, tout ça on le comme rétro hein. Ils ont rétro 2017 parce que les émissions sont peut-être aux ça année aux émissions et qu'on a peut-être la semaine prochaine on a déjà en 2018. Omoni na invité papa misusu bazamba mitema mabe ba nyokola bana bon mais Top Vision a osango pa na ngate ponga vraiment naza mwana na ye donc na benga papa ya benga nga ma fille donc a osala ngote zaleka na batu mon bakota ki balinga ba salir komba papa mais ngapi na telema ke tant que mwana na défendaki papa nanga
nabaye ke non papa nanga rosa mambo bongo te même si ça là qui yango ezaki likamwa na sona papa nanga na coulisse na rosola na en plein air te munyo so yeba ke non papa salinga mabe non donc na sola na papa loba ke eza yete nga na bossa na mambo wana eza filme na ngai donc na bossa na mambo wana voilà to koma na filme wana to koma na filme na sima Aria Chouton o apprenant que papa na a piraté filme na et comme ba problème comme ti ba guerre entre yo na ba collègue na et ba comédien surtout comme maman ya ko fingana ya ko kangisana tina ba parquet yo kutu ba remere ela biso ba ela que tina ba convocation ba cacher judiciaire donc comment qui ya makasi Aria omoni na monde na biso surtout biso bato internet kande babenga biso bato biso to na vitesse à salité vitesse à mabe to lingi trop rancune to lingi trop base trop buzoba omoni muto muso ndeti ngapene na fongoli chaîne nanga boye na ko luka buzoba mo poka chaîne nanga yebana na poti mambuzoba o comprendre na poti mambuzoba ngana pota mambuzoba pona base ya chaîne nangai mais bato baolanda ba mona ngolo wa mamba solo ndemo balinga ba sali réputation ya Aria baba la itanga identité o ezanga te pona chaîne morobo eyebana aluka base mais faka sola nanga masola nanga te est-ce que sola qui dans est autant le nom comme chaîne ezo échappé ngam mais non Eco RDC ndé to mona ki ezaki mambutu entre yo na artiste comédienne coquette comme ouais la filme o Aria Chou ayibi filme nanga o mbutu donc on sélection rétro kara eza dia ma commencer les cas qui mêlent mususu bato occasion ya kolanda ngote bakoyeba. Non, Coquette c'est ma sœur, Coquette est la sœur nangai. Na koka vraiment ma rankinte. Na koka ngote donc Coquette azande konanga ba utiliser kié asa o asalaki asalaki naye donc asalaki naye walingaka sala. Malgré ba utiliser kié naye déjà c'est bon. Pour nanga c'est bon hein. Pour nanga c'est bon même nanda ko bayebi rando ya solo mais comment qui guerre ya solo que ka ya ba mambo wana nga na mona nanga yete depuis mambo wana nga pena na mona nanga Coquette teni na nzela ni na film moko boye ki ba bengi Aria jouer Coquette za wana no to kutana te menga na yebi na motema Aria zala nango un jour se to kutana Coquette nga na pesi mbote ponga na problème na ye ko yonga na zolinga na yeba est-ce que ezaki rando ya solo to ezaki ka ya parce que biso mone ermo biso ba chroniqueur to ba namsa na biso media emo ezala mo ba rando mo boye lokuta to sala kapo batu ba yeba même sous pe comme ya solo on olinga na tuna ezaki ya solo to ezaki kapo batu ba mona ka ba yeba ka kelem su poto fula peut-être mutu mo na invité c'est bon ba solo la ngo menanga ba solo nanga makambo wana te nanga ba solo nanga te na mona ka na lala na muka na komela mona mai boye mona mai ya finganga oh l'état na lobo finga pourquoi mona mai ya bloqué nga l'état na landi na peine normal comme yo finga na ba bêtise nga na ko kate na oyeba te za nini donc na landa ko ta papa na bango pe afinginga na ebite est-ce que c'est bon ba solo la rango menanga moko ba solo la nanga te est-ce que biso c'est la source na biso parce que na semba biso na mba mais c'est la source na biso ka to avoir information film ezala ki ya yo kenda ko proposer papa non papa Jean Chibo na pese moto biskaza na Suisse au proposer que papa na film na nga soutenir ngai apesa ko moi mukie mais on dirait mto kala ki kota film ngo comme ki mbutu Nadam taba caractère wana te bato bayebi Aria Chou bayebi aza film cool asola bien même yé mo Jean Chibo na pese mbote yebi ke mona asola bien nga asola bien mais bato ka bazala bien basuka rara bato ba trahir bango donc nga vraiment na motema sa baninga mabete wana yanga te donc siko yo na boyoka na bien maman tu peux te m'assurer s'il te plaît s'il te plaît masola film na vraiment nazala dessus à 100% na film nanga nazala dessus donc nalinga vraiment betela ngote nalinga nanga betela ngote Aria Chou ba pesa ka mbongo non c'est nalinga mbongo ezala musala na ngai mais nga na ndimite ke film wana ezala produisé na Eco RDC film wana ezali film Aria Chou donc soki mbongo ebima ebelenga na bimisa 80% bango ba bimisa 20%
na ya mbongo filme wana monde entier yebi na lobelo na ba chaîne belé donc eza na ngoko peka na sens tena lobara 80%. Au 80% mbongo wana bon 20%. Pourquoi tu le ba réclamaka reste ya film wana oyo tika ba réclamant comment pour film on ekota na site na ngamoko reste na ensuite na ekota na chaîne na ngamoko eza film na ngariane. Voilà, suite il y a film. Et ça film comment Bondoé bientôt on a Ariachou TV Suisse non ba obalinga mingi parce que total rappé ba commentaire ba réclamer ceux qui Ariachou a publié soit là au mot ba réclamera trop Bondoé quand même te on a Ariachou TV. Alors Ariachou TV. Idée wane utop. Idée Ariachou TV eza idée na ngamo ko mingi pe ba fan nango balinganga. Pour un groupe, il y a les amis de Ariachou. Tout cela, on a coulisses. Donc, c'est un cas il faut. Babylon, on a un côté pas dans mon copain. On a une idée d'anga ébélé. Na minute sur le bien comme maman livre donc na longo li Nigeria na on a qui chasse ça doit tourner presque chaque jour. Pour qu'on a mon moi bazala moi mité mama lampo et si comme babani ndako etanga moyen yo mpayo ye baizate. Donc on a mon moi baza moi ini par rapport à biso mais ceux qui mbongo yango on retourner presque chaque jour et on a mon qui encore ngamo na lina ba nos produits ba filmer nanga c'est mieux na côté on a site nanga peut créer ba problème te pour le lope na ko coming te na tourner filmer nanga mo na bombi titre mais na ebi qui frappé ko le kabondo et pour ngamo mama bana na ebi que mon na liboso ça qui to même bela ko le kamisa tuti ya suka na ebi nanga yango mo na lina tia on a site nanga mo pour créer linga vraiment barankin te po ya bondowe na kota ki hôpital na boy ya tour na kufa na boy bondowe kota ki hôpital alors Ariachou bino nyoso ba comédien beaucoup mika na beaucoup de sentiments na ofungola ba chaîne YouTube donc lundi ba chroniqueuse ba msusu ba mingi pe ba ba patron ba site ba za ba chroniqueur te ba za pe ba chroniqueuse te ba za ka boss ma fungola site engagé ba tout pour ba travailler na site na elone ni mu pepe wane utu wa bino so ba comédien beaucoup mika na style à YouTube qui va secret na ngo qui ba tu bazo lela bino ba mbongo tonde ni po bino so boyeka bino so ba non ngaku ba mona na mina ngote ngam na ebika fongola chaîne za Mirma la Conan ma copine car il y a pas rien na ebiso comédienne chaîne basée belé ba comédien belé baza ba ma kalunga baza ba chaîne na bango président Caleb Tukeba na bon séjour na Paris ba pechanga ba douche kapanga ba papi Kader bon nyonso tout président papi Kader na chaîne Ata kuna Kinshasa na peut-être déjà ba bon séjour papi Kader déjà aillé donc ça une da quand même tête aux oreilles fait ba image a déjà na Kinshasa peut-être ba bon séjour mon président je te salue papi Kader yo yebi o mutu na yo yo mo benga mutu di moi donc na lela on a habité que ça kino bombelinga comment carrière ah bon ah c'est que benga nga donc na habité nga na salle on a part na mam na bon na ba ranking na salle on a part na c'est normal nga salle ngo pona ko te bilo na nga pona ko te bilo na nga ba filmer na nga o ezaka ka ya Ariachou yango nde kota donc en dehors ya bilo ba tumsute non pour le moment non mo sali chaîne faut ezabilo nyoso pour le moment non nous tsaka biloko nanga yanga ikaka na ebité ce bato ba proposer nga mais non nous vraiment te contacter bato te non peut ba contacter biso te maintenant ndoko te non yanga mo ça du genre ECP ça du genre Tom Vision to ezala le quoi ba c'est elle nous suivre ezali le quoi ba beauté image beauté de Paris na pese beauté ezali to ndeni ezana ka lo ya bino nyonso ba émission pe ba émission pe ozala nango nga mo pe kamingi te na no présenter émission Dabilo nyoso danser biso pe to ba no sa ba théâtre daito c'est biso pe to comme biso ba comédie mingi non de toucher mingi makambo mabala mingi kaka makambo nda yebi mama nda kuto ah oui na yebi yango vraiment pour na lingami mambo sambela surtout j'ai dit miracle ba maman on a raté donc on yi ba maté ba maman et on a annoncé la émission maman té ba maman nino bandoté ba maman to solongo ta maman té ba maman ils belé o ezaki non biso lelo ba jeune fille to zo vraiment temps ya okende ba église té surtout ba parents na biso ba zo temps ya té ya biso té to lingi pe mabala té c'est ça
tokota mabala pe torumela na mabala te ba comédienne pe surtout biso nyonso ono toza jeune fille moni monde ya na vitesse moko ya bien te donc ba jeune fille bana posa kabela $300 bana posa chaussure bana posa ngela donc c'est ya libala moni ke o mon mbalo ndo pesa ba 300 ya na ndako comme que donc 300 futa ondako kasi kita karate non et simba te sikoyo fo biso pe basi to telema to lobila no ba makambo ngo to meka mpe ko conseiller bande ko na biso surtout ngape fo meka mpe ko conseiller ngaso el kamona ko lobeza mabe mamuna oyamba yo pe to débattre ngo place na lobi mabe o corriger ngape lobi sunga pe ngana libala donc c'est ça l'émission ngeza ba jarabo ba jar wana mais c'est biso pe photo bano saka théâtre le ko rejoindre biso pe ka to bano ya ka ngape film na na luka ba fille na bengo kaka ko jouer. Voilà, merci à Daito Simpi, merci Nabino Sozo assistant awa tozaka pembe na nda kumikona isebino na kesu musika te kali bosa parler na check sinanga na yembe invité nanga na kasa nda kuna yemina lingiso ke musika te parce que yemo yebi mama on des ala kaka Ariachou tozonga siko na monde théâtre Ariachou artiste comédienne Ariachou jeune fille et ça konde nini de balora artiste comédienne ming balinga bala te balinga koza balinga kozala ba femme libre. Nga PR mobo na vanda na monora ezala bongo avant na embrasser vraiment monde oyo pour na ni toza tout le temps na musala tout le temps m'appelle à musala donc mobali sera za na nerf solidité au ko supporter yote pe ko zeloza 2h du matin za fan mo razu numéro na yo a bengi 2h a bengi 3h donc ils a vraiment passe pour mobali apesa confiance mais là ba oh mibali ba pesa mo ba confiance ba bala na bango mibali misupe ba ko comprendre que non moi c'est nga star donc faut que l'espace ba au mobala au monde na monde théâtre munyo sa ko bala ba mariage et oui ba mariage ya kanango mais ba comédien ming balinga vraiment ko bala te parce que ta kando au monde c'est tout comme heure wana to kolo bezaka bino pecté kaka ba comédien to ba battu sur la public ata biso c'est déjà ça comme 23h ils à la air moi yo benga mututé donc on moni to comment le ba minke ba femme publique surtout mingi ba théâtre balinga ko battre parce que femme nyonso linga nini na benga na air ne so lingi ah c'est ça ba femme mingi bazala avandi na yemo avandi na ya calculer oté heure on a moi 1h moi 2h ba nuit na ya bino faut na longola ba charge na ngepa fan na na linga mingi yale 2h 3h peut-être ko na chérie na proposer un mariage ba heure wana amona bon ba yamba allo bébé yo rolling enga bébé na mo bala fâché de ba bleu moi bongo même si peut yo ebiete bimbala be compréhension pas qualifier ngo que non ils solo. Les sons là on a ba comédienne ba fille à théâtre surtout ba jeune fille à génération là haut parce que ndé toyo kaka ndé pe toyo kate parce que tozala à peine ba milieu wana parce que ça milieu les amone na bino les amone surtout tozala kana toyo ka vraiment très bien vraiment ba rendre ezala kaya makasi na invité relation ni oyo zala ngazala na relation bien na mutu nyoso mamu omoni avant tozali na bango na relation ya bien mponga na yebaki te monde nango eza nde nini donc nayaki kaka nyonso nazwaki ndeko eloba nango te niko shege yo yambaka mutu nyonso jour bakobwaka elo libokeso ya nini okolela donc na yo comprendre que non ana monde nyonso oza mutu akopesa bizu te omoni nayoki mpe baconseil bayaya nango ebele donc façon oyelaki ezalaki façon mabe fayaki sosuka kaka boye mais na minute oyo yeba nde nini ovanda na sola pe ming na grande sœur excite péchanga na peso ba mbote belé ma grande sœur a conseillé nga trop surtout na monde au bon ba banda liboso na ngai donc atali sanga ba réalité ya monde oyo na yo comprendre que non ngam nazaki na moi erreur trop na tika ki moi laisser aller na fongolele munyo support mais na minute oyo to kumbela onka bongo rando ka c'est ça qu'il laisser aller ngo zaki par rapport ya ni non omoni film na ngai ndemte ko laksa ngai bato balinginga na ba balinganga te o comprendre hein? Et na yo comme film na yo comprendre que on a d'ailleurs un ennemi gentil on a na etkala ko yebate na olia na bino ne Marie Misamu ayembaka pauvre Marie Misamu que son âme repose en paix na linga rai makasi pe donc na lia na bino na meler na bino ka bino nde bosalinga boy donc ma trop donc ming ba fie belé ba combat qui contre par rapport à film na wana ah oui hein c'est 100% na za na binemi na monde o msunga na yebina on a yebite ba koza ta ba 95%. Ah bon oui. De la partie quand il y a film na wana na yo comprendre que non mutu nyasa comme ennemi aria et puisque on comprend wana elo ni ne sala depuis comprendre sali que non na se retirer
tosola na oyo soisanga na osikana oyo sekisanga seksinga to sekiso seksinga te o garder ban na yo kanit na makadam dom ta a garder ban na. C'est ça. Voilà, merci à Pedro Pembele, un bon tonton, bon séjour na Kinshasa parce qu'il a accueilli la bonne petite sœur nae, mes condoléances pour on a Billy Koulouma, mon conduit CPI, azoa pe ko grand frère nae na Kinshasa bientôt aux années awa zala na courage belé. Merci nayo, merci à Junior Boukson Bukasa balobi mobala Pembe ya Moulay donc ya nanga moko na kata ba Suède meilleur vœu nayo, meilleur vœu à Diogène Genève Mobimba. Michel Levo, le grand saoudien, l'impresario Claude Ndombasi. Merci vraiment, Boza Ebele. Ariachou. Ngazakamba, Boussona Yambololo, Fona tout le monde va question Ebele. Ariachou, depuis au bandi dans le monde net, tu sais comment dans le monde net, depuis na côte dans le monde net, vraiment une année. Une année dans le monde net, dans le film net, tout le monde. Ma fille il y a théâtre ami bazana ba qui c'est lui na habité non non ngapena yo kakanga na osimba poudre ya shooter na osimba poudre à Barcelone te na osimba nani te parce que son asimbi kuna oh ba romona nga société oh marché ya sauter na habité nga na ndo so na ba Barça nde tozana bango to mano sel na so ba poudre nga sela ya Barça sela ya nga princesse sela ya ngai coquette ba mangambona na ebi na nga ngote siko montesko bana sela ba poudre ndo sela ba biloko ba bilamba pe bosima montesko tombe l'accès face est-ce que ça non ça on sous te pour na kisi te mais non ça on sous te pour motema mutu et bon maman mbele donc muto salo maboye biete yo c'est kana mutu peut-être mutu na ina yo omoni Nesco parlant na osela bablo na bango te mais c'est pour na kindeko kaka na sela nanga po famille so matata zanga ate famille so matata zanga ate kando lobi me ba ndoko no mingi baloba ngo bazala surtout côté biloko ba comme kenge non makasi ariachou yo biloko no kipa ngo to mote ke ozo s'exposer nga déjà na jeune fille na tambola na biloko nanga complet so tel na sac nanga na crayon na rouge à lèvres na donc eza pas si ponga na fongola sac ya muntu na zo fo de te na yo na ebité wana pona bungisi pona ba coin awa déjà comme belé moni on en sait là même si on a quoi na omona ngo c'est na moni ngo te na sombi ata na sela ka lelo lobi na boaka parce qu'on en fond la ça que j'ai une film so pona zo poudre ne pona ça na ngoni la musique qui m'était ma ben dans monde théâtre wana vraiment ils a obligé on les a ya wanga na te on les a ya wanga na te donc monde ils na motema mabe moko na habité dans motema mabe à monde théâtre et l'équipe on a na moment motema mabe monde théâtre l'équipe même motema mabe ba musicien oui monde ils a motema mabe makasi donc patron linya za ka ye mon patron alingi te ninga za patron ba benga pe muninga msu patron alingi na ebongo te donc ndenga ariachou na sai site nanga na repesa susu ba copie msu chance te comment ni suis copie mso ameko sala alanda kinga e komi otonga boye apusene pe menanga donc e komi ya bambwa kila ba bilo mo boye ya bien te ndoko ne chance ya pa mutu nyonso to la position mo roté to la position mo to masik tout porte mo roté ba parents na biso ba pambola biso ndenge mo roté yo er reçu bénédiction ye ba pe muninga pas zo bénédiction donc olinga te er yo na muninga li pambola ministère le rôle kokana lo bakalanda ki yote pour mutu na mutu ana chance na ye surtout ariachou ana chance moko donc ya extra yo mo mi belle chance non yo motalaka ina ni ko temetara wa 6000 baranza na simba yo talaka boma ya bon soko simba na eba non simba po aninga na mona nzambe non simba noni non simba nanu nini nanu ngana mona nzambe makasi ba prophète belé ba talingo ba benga nga ba yebike oyo amona nzambe po nga vraiment ba prophète ba contacta nga belé baza ya lokuta za ya solo era biaza prophète nga na bilanda oyo yebi mana munoko na ye na kota na kati ya vie na ete même bible pexi so ne juge point yo kaka liloba oyo yebi ma salela po lobi kombo Jésus na sima na yeso lingo landa seke yo ndoko mutu mabe. C'est ça. Voilà, merci Ariachou. To comme qui est vraiment malé la souka émission biso. Ariachou, ba mon ko trop na sundiata, trop na ya modé relation niveau zala non. Wana, pardon. Niti na travaillé pe na modé,
na travaillé na Camille Gout na zonga susu na travaillé na modé na vandi na groupe modé ba 4 mois donc on va voyager kinde na komi ngaka na jouer a ndé sala kina kenda su ba répéter mais Soudiata aza yaya na ngana niveau moko ko imaginer te Soudiata vraiment famille même na ndako ba yebi adie ngape na ndako ya die donc mututo ayebi Ariachou donc ezaka bango te za Belleville za frontière na propre eza bato belé donc na arabien na bayaya na surtout bayaya nyoso on akuta na musala na ngana na bango bien ozana bango très bien très bien alors bato génération na aussi na ebitenga na génération na ngai nde to bandi na zaka na mutu moko to bandi ne ba série moko ezaka Joyce donc tozala pe na Joyce bien po ba on nyonso toyaka kokutana tozala na bango bien baya déjà bayaya siko bayaya no analyse ya basi à part Belleville au cité nani vraiment ce qu'on sait comme ça ni quand prester ce qu'on a tourner et ça ka Ariachou bien Ariachou vraiment c'est pela na artiste comme coquette on ozolo baté olo bango te pona ke bato bayebi ke yo na bozali na rando olongola rando wana to ya so parce que coquette jolie ça n'a pas c'est mbote ma copine elle sait ngapela lingake mingi surtout ba ndenge na wana solo na privé yebi moi si wana aza mwana malama 100% so solo na privé na yebi ke so solo na yebi ke a chose à fan ngapona ngala bomba ati ngaso za kitoko na yebi so za kitoko ojoua bien wa kitoko te na yebi so ya moni changer mafuta so moni ngala ngomolo bano mo mikolo sela ka mafuta bo sela ka bo seka na olinga na coacher yo ngana na bongo na cool donc yende na fan na ye na rafan na ye na sepela tout ce na na scène ma blo mo beta ngisa na ngabe kocha ngasu do linga bo tourner na yemi oui na tourner ani mingi sili pété to bando tourner na biso na film o zo banda zo le kana Ariachou TV o peut chance ya ko tourner na ye to ko linga ka o linga na ba moto bozala ngo kufa o na peut chance te po casting oblige et obligé nga été obligé nga été donc ce qui on a recommencé ce qui obligé nga na benga ye nga na benga ye ce qui oboya ye ce qui oya ye mais na o a tout rendre obligé nga été film to zongo quand bientôt tozana nous suite ya o etikala ki kuna ya bondo weto to lelo yango moni na ocho kata appel oyo réalisateur na mta obenganga fait ka ko tiango lelo menga mna okanga ye mukie po na ningena lancer moi ba bloro mo boye mais non ya ba fêter les capona za la l'aise taka mama na mama leki na mama kulutu baba ngo ba lelanga fort donc fona kipe na ba fête bana oyo donc na ozala mutu na ngeza vraiment surchargé. Voilà, merci Ariachou, tout comme vraiment la souka émission na biso, merci la disponibilité non quand même au longwe au lukabiso, c'est pas facile, c'est pas aussi donné à tout le monde. Mais on raté hier région nga quelque part mais yo oui, na habité bafa non ba landio ba sepel pe na ba propos non parce que OK vraiment droit au boyi koloba mabe ya bato ba daro koloba mabe pona yo malgré tout lingo kende parquet grand qui ne sont cachés judiciaire au boko lobelango biloko na nyonso e bouleverser qui peut famille parce que biso to banda oyo Congo e bouleverser qui famille ba maman ba to bazaki vraiment bien te to komi na suka émission na biso oko ça biso moi que rétro non ya année 2017 bilan non plutôt to ba eleki ndeni année 2017 ezaki ndeni ni po non parce que to komi na suka le to za le 26 décembre année 2017 oyo eleki bien mingi te pour nanga vraiment année oyo lelisinga ya trop ko bandele année tito ko mana suka na suka aka ndi na mumona na ko mosika mwanda mbume année oyo pour nanga eza année moko na lingi bandela isute na bungisi no ba être cher batuna lianga na bango na bando compter ba camarade nanga to bebana nga na koka déjà bongo te maman Nzita na lingaka maman na makasi na ke koute na état moko ya ba AVC et ça nga déjà bien té donc mutu mususu na lingaka mingi boyo to bebani ni kara pona ba makambo ya bondo we donc film na nga la bando compter ça la bien makasi ezali nango bien makasi mais bato misu ba décevoir ngai bato na ndimete ke un jour ba ko décevoir nga ba décevoir donc année o eza année mabe pona nga
Année 2018. Année 2018, il y a un moninga mon a préparé déjà bien parce que notre combien on te mais aux préparons déjà. Année nanga o ils a déjà préparé avant ba mabem sous ce coma. Donc na de dia on déjà na maboko nzambe na yebi Kenya so esimba po année oyo nga mo na baby si yango po message ebime makambo to nyoso ekomeninga ebime déjà na message nga monde na mama ki na loyenge. D'ailleurs, je comprends des messages trop tard, déjà na simbi on a ma beaucoup donc. Mais nabi année 2018 na rozala na droit ya erreur ata mukete pour nabi ki rosimba un an na rozana bateau nga mona banda ko encadrer on nga na futa salaire oyo nga mo donc nabi musala na nga na olinga antilia afuta ma classe mingi ezala base na musala na nga donc na olinga ku droit ya erreur ata mukete. Dans l'année 2018, ils ont quand rose te pin pezala non pour net na bolingo mbanda pas ça la bien quoi pesa ma force net nga linga na mbanda te nga na linga na mbanda nga linga mbanda nga zona mbanda pesa nga force papa na bisa koti zona mbanda mo mikolo ningisanga na linga na bongo ya mona swani na yo sala nga bien on a lingi pa ne demi so bakoko so ante so so aza mutolo te na sona na mbanda te mbanda no calculer te nga no sona na mbanda mobile no kasi aza El quinto poto parce que raso poto te pote akufaki. Maman sandoki. Yo bien zelomba na pas comme ça akufaki. Voilà si to lela qui mes condoléances papa. Azana miso za. Tout sauter les soloana. Tout beta msusu. Voilà, merci Ariachou to comme na suka émission na biso. Moi 2-3 personnes. Vas-y, il va quoi la biso. Mobile Ariachou akufaki bakundaki Ariachou déjà azana est libre malgré tout na été so pendant matanga. Te akufi na bolingo, akufi. Te akufaki na bolingo kasi enterrement te ba enterrer qu'est-ce qu'on fait na panzaki matanga de panzaki. Na panzaki on déjà. Donc ce que c'est kasi te sika mikolo porte zeno yo kanga to fongola te. Sika pena yete te to fongola donc lokolo kufela ki okangi non donc 40 jours no sekene kokite te na fongomi te mais c'est quoi proposition pe ko ya on est yana on kataka ngana fi TV et yana on ka mais tozi anan to kota na 2018. Voilà, merci. Moi, 2-3 personnes basule bako ya kolanda parce que to comme na suka émission to zape na moi ba vœu parce que to zo kota déjà 2018. Et ça va bien se présenter bon ma meilleure venanga mingi pas ma copine privée en Citia Angelos il y a ba Angelo quoi on a ngai donc besoin nyonso botikila ngai malgré papa on a simbe ba fan nga trop mais na Cynthia tant koka été po Cynthia aza pangi na mundu tikanga na sisa mabanga ya Cynthia yoza yanga donc yo mutu di moi quoi ba meilleur venanga mingi ba boss de boss Yves Mavambo yo yango yo yaya oleki na quoi ba meilleur venanga est belé par réalisateur nanga non a mis les 08 Metamifi famille mobimba ya Ariachou namoni mama nanga Marianne namoni ma jumelle chérie Jar ya luyeye en ligne luyeye Asie luyeye bino nyoso ba ndeko nanga na pesi bino ba mbote belé donc c'est ça ma meilleure V et pas modéro totokani ya die de moi bat nyoso théâtre papi cadre de moi même ya de moi ma meilleure V na bino nyoso na yebi ke ba fête auto fêter na bino ensemble et ça nga bien surtout pas ba camarade nyoso ba Barcelone ba princesse ba coquette bino tout ba meilleur venabino. Voilà, merci. Il comment on se le bana vraiment ne quoi qui ont papa na bino pour ne pas citer non la kaba ba relation na bino. Pourquoi? Papa ni non. Papa na bino non. So bito tangue comme ça na boy ngai yo moto lo ba boy ko simba Cynthia na yo. Ba boy ko simba parce que Cynthia Angela ça yanga. Omoni c'est normal. Non, on peut pesa nga fante ya. On peut pesa nga fante donc nga ba fan nga ba lukanga. Ba fan nga ba lukanga ba bi ke na osam sala bien ba betelela nga porte nga na fongole libango. Donc mta ko pesa nga fan nani.
Voilà, merci Ariachi, merci pour la disponibilité. Non, ça n'est fini pour aujourd'hui. Vraiment, merci à Bafan de Sobolingaka, c'est elle nous suivi. Meilleure bonne année 2018. Nabino Nyos a besoin d'un des plus globes terrestres. Merci à Laetitia Lofinda, mon thème est Didier Kassongo na l'Est dans Balobi et mon Angleterre, mon apôtre solo Laetitia Lofinda. Merci Nayo. Merci à Gisèle Nzinga, ma copine. Merci Nayo. Merci à Laurès Lukoki, Lazureta, Christian Masikini, Diane Kapinga, Kaira Savané, Papa Confort. On a collègues dans la classe, vraiment, on a présenté depuis partout, depuis le monde entier, on a à Paris, on a Belgique, on a Angleterre, au Canada, Christelle, bien sûr, bien ma copine. Moi, c'est Kitoko, une copine pas comme les autres, à cela très bien. Merci ma copine Christelle, bien sûr, depuis Canada. Merci à Michel Evo, le grand saoudien. Papine de la maison propriété privée, merci Nayo. Mes condoléances encore à Billy Koulou Mokondi, à CPI Maman Mokondi, Maman Weston. Mes condoléances Nayo, Camille Tozon à Kinshasa pour nos grand frère Nayo. Merci. Merci à Junior Boukson Boukassa, Pedro Pembele, Chico, Mouché Touba, Merve Nabino, Merve Lissous na Carmel Kitamba, la Karma Omo, Maman Weston, Balobi, moi na Paris, à 6h45 siko babi moi ça solara bien merci nayo moi lemba tongo merci na bino nyoso merci Chimène Kiala merci Jis ngoimo sa pembe merci à Bibishka Bishiba meilleur venu na bino nyoso tout merci à Daito merci à Naomi Mervedi Tabita Vanessa Moussa bino nyoso tout bozaki wana pona ko assister ngai so bosepe na bilili o pesa merci ebele na Golwa Mayala. Merci na fidélité na épée na CL nous suivi depuis to banane ti l'autre zakanaye. Merci encore une fois. Tout côté la prochaine numéro, il y a émission d'ici là, portez-vous bien. Bye. Tamatiti Melena Kabelio forêt équatoriale Saki Bolimezanaki Atamaye Melena Sambelio Ata fleuve à Congo Chérie, est-ce que Coco Kakotanga nombre à litrajet Ouezana fleuve RDC Impossible Salamable Eza Bolingo Hello comme sous